Différence ezaki, après concert na biso, bokobeta ngo na babara ya Kinshasa. Eza concert moko inaperçu te. Ok, donc tos'attendre na biloko tokaka na baZénith. Donc ndenge Zénith ebetaka, Olympie ebetaka, baconcert na bafikine ebetaka na babara ya Kinshasa, ndenge mpe concert oyo ebanda obeta. Donc c'est ça la différence, parce que ya bango babeti danger mais inaperçu. Babeti danger mais inaperçu, toyoki yango te après. Différence ezaki non, après le 31 bokoyoka ndule ya gymnase na babara ya Kinshasa, par-ci par-là. Voilà, merci beaucoup, Métro. Totika yo mwa badédicace. Voilà. Ozoya su na bainnovation mo boye mosusu kwa yango oyoka nalobi baluki makambo. Kinshasa ya biso ko, donc ezali kozala kimia, tokodévoile bapoche te quoi, okoyo comprendre, nayebi te papa. Est-ce que par rapport à baconcert ebele oyo tobetaka na poto, le code sans polémique, otali yango na baimage, totali yango na baréseaux sociaux, baconcert ebele nde ezobetama, eloko nini ya sika oyo papa chéri obino bomema par rapport à baconcert ebeti wana? Mpo baconcert ebetami ebele, eloko nini oyo bino boyoki omema, touche nini oyo boya nango ya sika par rapport à baconcert? Donc rien à dire, oyo nga na kobakisa kaka, babetaki na bango, babeti na bango, donc ezangi kaka ke massage nde ezangaki. Babeti bamakelele, biso tolinga koloba trop te, tozwa idéologie ya boss na biso quoi. Biso ezalaka toujours humble, mosala nde elekaka maloba na ebele quoi. Bokoyoka, bokomona basurtir, bokoyoka, tokokende te. Mon Dieu, mon Dieu, mon roi, je chanterai comme faut que chanter. Parcours nanga Nzambe, moto moko te loboko likolo hela. C'était un homme de route. Tu es là, frère, sans doute. Wa, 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 wa. Donc nakoloba mingi te, nakoyemba mingi te. Bana Paris, kozala na bino kimia. Mama Viki Mabanda ana Luboloko, Papi Mbila de Londres, Papi Bi Bamesi, le maire de Bomo, bozala na bino kimia. Bijou Mayela, napesi bino bambote quoi. Voilà. Bozala kimia. Soso toyoka bwana no, tokota na répétition parce que bobanda déjà répétition na bafanatique bamouri ya la bonne musique, bavrai vrai oyo bazwi billet te, baoyo basombi billet te, baoyo basombi billet te. Namoni mikono ekati na tielo mpenza boye, baoyo basombi billet te, message noki olance na bango oyo bapartout. Oyo eza grand mouvement, eya mouvement oyo ebetaka. Biso tobetaka na Kinshasa, tobetaka trop, tovoyageaka trop, tobetaka betaka beta. Bato oyo balobaka mambo wana o soki bazosouffrir, so olobi souffrance en général ya Congo, peut-être okoloba yango, mais eza te ke bamusicien ya BCBG basouffraka, baza na bacarte, baza na banini te. Yo moko ozomona, olobi tolobelaka art, toyaka kolobela babien matériel te. So tolobela art, donc makambo ezali, tozalaka bato ya tubatuba te, ya koleka te, kolakisa o talanga bandako na nga, talanga bamituka na nga. Non, biso toza bato ya bongo te. Et surtout nga mpenza naza moto ya biloko wana te. Biso toyaka tolobela nde art oyo tokokende kosala, makambo tokokende kosala. Bayangisi ke soki moto asombi billet na ye ya 100 euro, akoti. Soki moto asombi kaka, akoti, akozala déçu te, akocomprendre ke no na bimisi mbongo na nga. Mais babiloko ya makasi esalemi, babiloko ya makasi, mpo bokoyoka mpena bankunga, bokoyoka babiloko moko wana boyoka te. Donc carré, kitoko. Mais tozala mpe mode show, bato fo bayoka mwa tonga ndambo esala bango bien. Seva motere ya fumbwa eza mwamba oyo ya bolingo na ngai, eza se yo Ngobila, chéri yaka yo déboulonne. Donc ebetama mpenza awa. Oui, mais il faut savoir que lisolo ya famille boya, lisolo ya famille boya, faut comprendre que guitare wana likolo ntina si ezala na lisolo ya famille. Donc six cordes banda likolo, kilo makasi ntina se bébé. Donc kokolo, après kokolo ezalaka nani? Koko. Après koko ezalaka papa na mama. Après papa na mama ezalaka nga na yo. Après nga na yo ezalaka baleki na biso. Après baleki na biso ezalaka babebe nde epesaka son. Ocomprendre, parce que lisolo ya famille eza molai, guitare eloba makambo ebele. Bapesa biso ata mwa eloko moko. Mais bebe akobotama lelo, obika kolela boye. L'amour peut vous apporter la mort. L'amour ekoki kocréer yo bamerde ho. Soki moto olingaka na kati ya ntima na yo abwakisi yo. Soki moto olingaka na mutima dekone, okobanda kokondo nzoto, kokondokondo mpe obubuki, okozala kosila nzoto, kosilasila mpe oniambuki. Eh, moto mpambe, papa na Daida na Soraya. Eh, binadame, bolingo eza kindoki, esalemaka bien na molili. Ntango bato balali kuna, papa na mama bitumba kombaka je. Ah chérie, obomanga lelo. Ah Gomer Wandavo, obomanga lelo. Ah Maoka Bazu, obomanga lelo. Gimenga le baron, obomanga lelo. L'amour. Voilà, ça c'est retro effacé. Donc bato botala biso, bosomba vraiment babillet kaka nde bomona bamission naosala. Donc bosomba somba vraiment babillet parce que BCBG ezoya bientôt, bientôt, bientôt là. Mais ko bato ebele mpe baos'inquiéter. Ouais, chers amis, rendez-vous eza kaka moko moko, kaka rendez-vous moko, le 31 décembre à Paris, Wenge BCBG, votre orchestre, toujours, toujours à Paris. Futa billet na yo, makambo jet privé tozozela bino. Soki oza na ticket te, okati kaka Turquie, soki odindi mpe na mai yo kaka. Donc le 31 décembre, donc tozozela bino quoi. BCBG for the best after, je vous love. Ouais, déjà la millionnaire, hein. C'est de la part de Kirikou Santé. Il y a préparation Paris. BCBG machine à musique. Bana nyonso à Paris, achetez vos billets car Papa Chéri va mettre le feu. Ouais, tosomba ba billets, tosomba ba billets. Déjà, toza na lieu ya répétition, to préparer les bino mama na show. Mama na show kindoki. C'est de la part de Kirikou Santé et de El Salvatore de la Patria. Ouais, mokonzi ya bawenge. BCBG machine à musique. C'est des choses. Check, c'est pas pareil. C'est des choses. Voilà, fidèle internaute, nous sommes toujours là au Millionnaire Club, place soit na FC Papa Chirazo répété awa. Toza lelo mercredi le 18 décembre. Donc nde bomonaka kaka baarrivé ya bamusicien Papa Chéri nde bazoyaka mpona kobongisa toujours événement oyo eza le 31 décembre. Na théâtre Gymnase de Maribel. Donc toza toujours wana, tozwa bainterview mpe bamoral ya bamusicien ndenge bazo se préparer. Donc bon, continuez toujours pour s'abonner, pour partager vidéo, ça va vraiment bien. Là, nous sommes avec le coq, donc Soso. Donc le coq chante, tozani wana. Soso, bonjour. Bonjour, papa Moluba Alex. Boli Santa Forme? Kitoko makasi, ndenge El Salvatore alobaka, kitoko. Kitoko makasi. C'est des choses. Voilà, le coq, toyokuta bino en pleine répétition, ezaka arrivé na bino. Bato baotala biso na poto, bato ebele bando se déranger. Toluka tozwa mwa bainterview na bino par rapport ya grand retour na bino na niveau Europe wana. Le coq chante, état d'esprit, moral eza ndenge na minute par rapport à grand retour? Bose préparer ndenge nini? En tout cas, merci beaucoup, papa Moluba, na question na oyo. En tout cas, bana Paris, bozala no à l'aise. Bientôt là, donc tozomonana na biso wana. Donc ndenge tozoloba kaka, Kisasa ya biso, Congo ya biso ko, donc Kini vraiment ya biso. Bozala très à l'aise. Bientôt là, bokosavourer la bonne musique, bokoyoka papa chéri kitoko elongo bongo na biso bapole na ye. Donc tozala déçus te, tozoya vraiment forme. Donc toza déjà awa, bientôt lo kozwa mwa baextrait. Bana Paris bakoyoka, monde entier bakoyoka. Donc calme, bon. Voilà, le calme, bon. Mais ntango oyokaki message wana, ocomprend oyo okendaki wana concert na niveau ya Paris, ntango oyokaki nouvelle wana, nayebi te esalaki yo ndenge nini, esalaki yo ndenge Soso? Donc Yaritana. En tout cas, epesaki vraiment elengi mpe naza wa bana Paris kobenga vraiment eleki trop. Ozala no calme, mon vieux JP Maketo, Jani Mata, oza wana na Paris. Donc ezala kimia. Emili Bumbu, madame Dix de Luxembourg, ye mpe alobaki bongo akozala bongo le 31 wana. Donc boluki makambo, Kisasa ya biso ko, bozala kimia. Mwa biloko sika, boluki makambo. Boluki makambo, Kongo ya biso, donc kini ya biso ya papa chéri. Toujours. Voilà, mais ce Soso, bobeta baconcert ebele, différence nini osala na bandenge bopréparé concert oyo ya Paris na baconcert oyo bopréparé ya baCôte d'Ivoire, ya barandoni, ya babateau? Différence nini osala nde bopréparé yango, bopréparé yango nde nini, esprit nini? Donc en tout cas, nakopesa donc mo boss El Salvatora bambote esika azali, Nzambe abatela ye toujours na bainspiration oyo abimisaka kati na ye. Ko aza moto stratégie, aza moto, donc asemposaka so alobi eloko moko boye etikalaka. Donc bana Paris, bozala na bino kimia. Tokotelaki ndenge mosusu, ndenge olobi, papa Moluba, mais na ndenge ya Paris tozoya su na bainnovation moko boye mosusu kwa yango. Oyoka nalobi baluki makambo, Kinshasa ya biso ko. Donc ezali kozala kimia, tokodévoile bapoche te quoi, po boya comprendre. Nayebi te, papa. Par rapport à baconcert ebele oyo tobetaka na poto, le coq, sans polémique, otali yango na baimage, totala yango na baréseaux sociaux, baconcert ebele nde ezobetama, eloko nini ya sika oyo papa chéri obino bomema par rapport à baconcert ebeti wana? Mpo baconcert ebetami ebele, eloko nini oyo bino boyoki omema, touche nini oyo boya nango ya sika par rapport à baconcert? Donc rien à dire. Oyo nga na kobakisa kaka, babetaki na bango, babeti na bango. Donc ezangi kaka ke massage nde ezangaki. Babeti bamakelele, bamakelele. Biso tolinga koloba trop te, tozwa idéologie ya boss na biso quoi. Biso ezalaka toujours humble, mosala nde elekaka maloba na ebele quoi. Bokoyoka, bokomona basurtir, bokoyoka, tokokende te. Mon Dieu, mon Dieu, moral, je chanterai comme faut que chanter. Parcours nanga, Nzambe moto moko te, loboko likolo hela. C'était un homme de route, tu es là, faire sans doute. Wa. Donc nakoloba mingi te, nakoyemba mingi te. Bana Paris, bozala na bino kimia. Mama Viki Mabanda, Ana Luboloko, Papi Mbila de Londres, Papi Bi Bamesi, le maire de Bomo, bozala na bino kimia. Bijou Mayela, napesi bino bambote quoi. Voilà. Bozala kimia. Soso, tokabwana nano, toti kokota na répétition parce que bobanda déjà répétition na bafanatique bamouri ya la bonne musique, bavrai vrai oyo bazwi billet te, baoyo basombi billet te, baoyo basombi billet te. Namoni mikono ekati na tielo mpenza boye, baoyo basombi billet te, message noki olance na bango oyo ba partout dans le monde par rapport ya babillet, baolela bya babillet? Donc babillet eza bongo, ezotekama site na internet. Soki obeti kaka ndenge ezolekela, okozwa yango. Naasire bato Angola mpe basombesombe babillet déjà ke le 31 tokozala na bango wana. Bosombasomba babillet, bowelisa welisa, mpo Paris wana vraiment ekebukana. Batie bamakelele, batie bamakelele d'ici là. Donc. Rien en face d'Ismaïs, calme est bon, ezala na l'aise. Kisasa ya biso, Congo ya biso ko, donc toujours. C'est des choses. Voilà, ba dédicace to kabwana no ba dédicace. Napesa ba dédicace na Jean-Pierre Kimbangu, honorable Lutete, bambote na yo a so Matadi a sa Matadi mayo, Denzu Makela napesi bambote esika ozali, Eric Lutumba Fleuve d'argent napesi bambote na Mbindikuyu, Cédric Mabele, Gachel Kisoka, Jeune Noble, Chamberton Kandombe bambote na yo, napesi bambote na Papi Biba, monsieur le maire de Bomo, Clara de Bruxelles, mon vieux. Honorable Mama Pepito Kilala bambote esika ozali, Mama Vicky Mabanda, Dadi Nzazi na France wana tokatisaka tokozela yo quoi. Blandine Kayengo na États-Unis sombaka pe ya yo billet tokozela yo, toza chez les millionnaires awa. Donc on est là na koti travail ya papa Moluba. Voilà, merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup. Toza toujours wana to continuer bana Chine, bana Poto, bana partout dans le monde. Comprenez que nous sommes en direct, il y a les millionnaires club awa. Papa chéri azo répéter ensemble na ba musiciens. Tout le monde ali ba musiciens bazo yaka déjà tokozwa bango moko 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 awa. Nous sommes vraiment en direct, il y a le millionnaire club. Un grand merci à batu oyo baotala biso, oyo bapartage ba vidéo, batiaka ba commentaire, ba j'aime. Nayebi ke boza tellement ebele wana, boza na bakati ya bamikili, boza na Afrique, boza na bakolwezi, nabosani te, botalaka biso mpe na balubumbashi, na babrazzaville, nabosani bino te, botala biso na bauganda, Kenya, Zambie, Tanzanie, partout na Kinshasa awa bozolanda biso. Bocontinue kotala mpenza bavideo, bopartage yango, ekosala bien. Awa tokocontinue kosala bino ka boulot kaka nde bosengaki nga nakita vraiment sur le terrain. Donc nakocontinue vraiment kosala bino boulot. Tozozwa vraiment bamusicien ndenge bazoya barépétition, tozozwa vraiment bamusicien nde baoya mpenza barépétition awa. Bokozwa badetail awa te, bamoral na bango. Lelo eza mercredi, eza wapi jour wapi barépétaka déjà. Donc tozosola vraiment intégralité. Jérémi Nzasi pusanaka mpenza po bamona vraiment ke toza na kati ya Kinshasa. Ye moko French Kembe yeyo aza awa, tozwaka ye déjà oti kokoma oyo balobaka papa chéri orchestre esila. French Kembe yeyo. French, bonjour. Bonjour, ndenge. Kimia merveille. Bona nango kaka bozinga briske boye banini kaka to. Yango esengeli kaka boye, eza mpenza direct, esengeli kaka boye. Ouais, tout doucement, Dieu fait grâce. French Kembe, autrement dit célèbre Ndire. Donc voilà quoi. Yango déjà ezobimisa yango ondire outi nde oye nanu osentraîna mpo ozonga lisusu. Non mais papa chéri, on est à l'aise même mboka ya na maboko na biso ti. Ah ouais. Donc ti na Europe eza na maboko na biso, monde entier eza na maboko na biso, mboka eza na mabaka. Donc on ne craint rien, toi juste là pour faire plaisir na fanatique à BCBG, na BCBG, ah ouais. BCBG. French Kembe, lelo déjà le 31 décembre, c'est pour très bientôt. Lelo toza le 18 décembre, hein. Le 31 décembre c'est pour très bientôt. Grand monde Paris, public ezozela bino kuna. Impression no par rapport déjà retour na bino na niveau Europe eza ndenge ni, French Kembe? Bon, omoni musique ntango ebetama na baconcert, après baconcert il faut ezala musique mpe ekenda na babar. Après avoir joué le concert, faut ezala dimi na babar, baterrasse et tout. Mais so monde baobeta musique eyokana nulle part, toyoki kaka na bavue na baplein. Donc je sais pas, la musique c'est pas ça. Mais biso tokobeta BCBG taka ti lelo Zénith, c'est 2006 ti lelo eza na bato ya batisi. Donc 99. 99, hein? Ah. Ti lelo, sorry hein, excuse-moi, ti lelo sikoyo na ndenge ya son lelo tokoki kobesa BCB. Donc tokoki kobeta kuna, esenga kutu mingi te, matoi kaka, botia matoi, boyoka, bosepela fort. Mais French Kembe, bato ebele mpe bazodute parce que na baémission ebele tozosala, tolobela promotion ya concert ya le 31, bato ebele balobi bokokoka kolongola défi wana Zénith te, excuse, défi wana Zénith, bokoka kolongola qualité ya son wana te. Nga kuna basepela ntango ozoyoba toko kolongola ezaka ya biso ti. Te, babi ya bino bato bobeta actuellement. Ben oui, ntango oloba donc papa chéri aussi le azali. Donc le train est en marche. Donc celui qui osera l'arrêter sera écrasé. Et puis oyo aza na arena ya kiti papa chéri depuis wana ti eloko ye aza kaka oyo kaka même son, parce que même biso matoi eza kaka ye. Donc na ntango wana ta lelo ntango oloba kaka ke tobundisi, donc ayaka biso nga kuna kasi son mosusu na concert mosusu, mais aussi eza yaka BCBG. Donc ça tourne entre nous quoi, la réciprocité des sons. Voilà, par rapport ya bandeko baza na basombi babillet te, parce que tolandi producteur alingi mpenza bandeko basomba babillet. Donc motu moko te azanga ye, ezala te ke bakomi sur place bazwi nanu babillet te. Billet oyo po billet oyo mataka, po toyebi yango mpe papa chéri, billet mataka ba le jour J. Mais so oza na retard, parce que kuna eza makambo etondi, basomba susu te. Bakipere nde ezalaka ere moko ke o volcan de bon tikile azalaki déjà, malgré billet eza, mais ya akokisa kaka o fondé de pouvoir, o Jules Konku o. Donc eyebela, parce que eza nombre de billets, nombre de personnes. En tout cas, baigota Nzambe, bachérubin ya Nzambe, igota Nzambe descendant, chérubin ya Nzambe aza wana, bapati Kadogo baza wana. Bango ata nombre ekoki te, bazala na biso. Mais bino bato babillet, fosala mwa chaud. Donc badave ya Bendo, yo kozanga te. Niclete Nzuzi Mvangi na Paris mpe, donc ya kozala déjà wana. Et puis pasteur John Ekembe, Edi Ekete, Mais Bizarre, ndako La Vie est Belle mobimba. Donc kare bango to bazalaka na Paris, eza na maboko ti yoyebi ti eza na maboko. Ocomprendre ngo yo moko. Ntango tobeta kuna, touta mpe kuna, toyebi toyebisi yo, nayebisaki yo. Voilà, French, totika na biso yo okota répétition parce que non, okitisa ta na quartier. Un dernier message. Bandula eleki tour na BCBG, bachaussure il faut ezalaka na bamapapa na kata bakar po okorisquer obimba bilo mwa noir. Donc yango moni, yango akiti basket banini ba tosala mpona répétition ya lesi. Ah ouais. Un dernier message peut-être na bafans oyo baotala par rapport ya interview na yo mpona programme ya le 31 décembre. Nayebi te, awana esenga mpena il faut abima. Ye il faut na expliquer molungu abimi. Ok. Donc, c'est en exclusivité, cher fidèle internaute, botala biso mpenza awa. Donc, ebetama mpenza awa. Oui, mais il faut savoir que lisolo ya famille boya, lisolo ya famille boya, po comprendre que guitare banda likolo ntina se ezala na lisolo ya famille. Donc six cordes, banda likolo kilo makasi ntina se bebe. Donc kokolo, après kokolo ezalaka nani? Koko. Après koko ezalaka papa na mama. Après papa na mama ezalaka nga na yo. Après nga na yo ezalaka baleki na biso. Après baleki na biso ezalaka babebe nde epesaka son. Ocomprendre, parce que lisolo ya famille eza molai, guitare eloba makambo ebele. Bapesa biso ata mwa eloko moko. Mais bebe akobotama lelo, obika kolela boye. Kokolo mpe dernier jour nde na kilo na ye akolela boye. Ezo comprendre par rapport à son à suivre. Mo badédicace na batali yo, totika o. Ouais, nabosani bongo te. Si je peux vraiment saluer bato tu bana Paris, Panama, Belgique, deya bakota bana États-Unis mpe bayaka déjà wana, parce que eza gymnase moko, salle moko ya moke, mais par rapport à bolingo ya BCBG bazopusanaka toujours. Nabosani bongo te, esika ozali, Cédric Mbungu, Cédric Mbungu, Mbungu Lokoki, et puis Alpha Mabundu le directeur, Alexis Balufu, Ridi Elumi le tsunami, Tete Ndai Maboko Bank, hein? Niclette Nzuzi Mvangi. Et puis na Paris mobimba, nabosani bongo te Joe Modango Kikaspey, et puis Barcelone toujours na temps. Donc ya koloba to ya te, Volcan de Montiki na Paris, zala mpe na elenge ya ndule, esalaka bien. Et puis voilà quoi. Voilà, merci beaucoup Franck Ekembe, merci à batutu obotala biso. Le professeur John Ngindu, le professeur John Ngindu na professeur Chris Midemour, Mungemour toujours. Merci beaucoup. Voilà, merci batutu botala biso, toza toujours en direct ya le Millionnaire Club. Kaka nde na biso bino, papa Shira azorépéter awa, bamusicien déjà bazosala, déjà bazosala baentrée na bango, bazoyakayaka déjà, parce que c'est pour très bientôt déjà bobanda barépétition. Bocontinue kopartage vidéo, bosabonner. Alex Ngano lela bino toujours, kande na bisaka bino awa eza nde mosala ate na biso, mosala koloba mingi na biso te, vraiment ate na boulot. Merci infiniment na nani nabosana nani. Merci infiniment na boutique Dame Bijou Molato Kandakanda AD référence, ex la de Paris, président Jacques, le rassembleur de tous les Congolais, président Jacques na kati ya baEvry wana, baotala biso base mobimba Evry. Archibald, napesi bino bambote wateleme ebele na kati ya Evry wana. Donc on est toujours ensemble. Reims Mouya Ay Vampire, big dédicace à toi, yo yebi toza ensemble. Merci infiniment na Mega Top boutique homme, Mega Top na Inza A63, Mega Top na Nyango 197 référence, arrêt Major. Bon, tellement nombreux, beau partager vidéo. On se retrouve tout juste après toleka.